Lingala. Je suis un peu cher, même la fabrication locale, même si vous avez des possibilités, puisque c'est protégé contre la maladie. Yango ko te pa na nani nde mutuna na ngai muke po mutunyoso azali na bozuite aozanga na no cigarette ya pamba s'il vous plaît ndakoma na 500 ndakoma na 1500 ndakoma na 1000 francs alors lelo yo gouverneur a exigé bongo bon asali a pesi des équipes oyo bano kabolango na monne ti lokola bongo po na ngai. Pour bano ya mutu makasi oyo na kanisi ba 5000 wana bo bando benda nao bo bendo bendan kuluna nenge oyo yebi azo 500 francs na ye asombele loko wana bo bando benda nao. Merci papa. Ça va mais bo alobi na ye bien ezali kanisi moko bien alobi eza ko protéger mutu nyonso mais moi problème muke oyo ngana zo mona. Parce que mutu nyonso tu azana makoki ya kosomba ngote mais yeso ye neti gouvernement akoki kozwa awi kozwa ndambo ya ba cash ni wana akabula mpona bato iza mabete kwa mutu nyonso azana mbongo wa kosomba ngote ngali asombe ngwa se mutu sako somba ngo bon musala pe na bango izani parce que pe na ba poto pe tozo mona ki bazozwa bazoka bango par ci par là mais pas na biso wa ba obliger mutu mais pas même ata commune moko o to monique gouvernement zui e kaboli eta propreté mais ça n'ont connaissé bien mais ata la paix pour na batumisus eta n'ont normal parce que eza iloko moko asali pour na population pe pona biso nyonso tout ça que ye avec biso ma mais encore papa pe soki aza na télévision te bana ba ko noter place mi sous mais ça télévision ezali na ndako bana moye batala ezate mais soki biloko na ezali eza kitoko makasi ko kabola ngata na chaque commune ba bourgmestre bazawa na ba ko pesa ona ba chef de rue ba ko kabola ngo pona ba venir monique ezala kitoko makasi mais mutu nyonso tout aza na makoki ya kosomba ngote. Bon, ils ont un gros désir malamou mais biso toza komi tuna étant que ba congolais, toza mona gouvernement na biso, ils ont pesa biso ba mezi moko na moko toza respecter ango. Mais toza mona penza soutien penza o ya gouvernement pona peuple na et toza mona ngote o juste zani. Baninga toza mona ba misa ba mbongo pona peuple na bango. Donc ya biso gouvernement aka bo salabu ata do moko ezate. Tozo za tomo na don ya gouvernement tomo na pesa ke oui bazolo bana biso to abana na bango tomo na tamo elembo moko boye o ko se pisa biso peuple on a problème na protection na biso mais tomo na no don na bango pona biso problème ya ti 5000 c'est rien eza protection na ngai. Bon na décision ba konzi bazui tozo pesa na no Félix ayeba eloko papa na ya lobaki ke le peuple d'abord. En même temps, il y a gouverneur Nabiso de Motazui, décision wana. Omoni makambo misusu oyo kimbangu alobaka ke un jour mindele bakouta na ba pays misusu bakoya na Afrique. Kosenga ba africain mabe oyo bango bazo sala biso pona munduki pona koboma biso maladie Ebola ti lelo tozwa suite na ngote. Mais ba congolais to kufi mingi binomo boyebi depuis au janvier tilelo oh makile sili oh boy tout ça wana kutu tozo tambol bon na marco ya zo lo ba kush oh tout ça netinga boye
na mutu na bela ka maladie a pema tala yango na sim donc depuis na la ti yango donc na zo ka ke na comme étouffé tout ça bilaka oyo kimbangu alobaka à 5000 wana soki ye gouverneur na biso ngobila azui décision anati kamokano wana aweza capital hein aweza capital a doza na ba provincité ou bien tout ça té yazwa eza azwa capital eza provincité eloko wana azo luka mabe pona peuple ye apesa nyonso tu ekokisami bilaka ya kimbangu ekoki mindele bazoya na afrique pona kosenga biso bolimbisi liwa wana eza ya biso ba frikete eza makama mindele kuna.